Je dis non au psittacisme. Bangoudoulou. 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 Voilà, mbote na bino banso, mbote bino baye bozali kolanda ngai bisika bozwami ngolu na nzambe ezala likolo na bino, impole na nzambe pe ezala bisika bino bozali. Nzambe afongola likolo na ye pe akitisila bino nkembo na ye. Lokumu ezonga na nzambe na biso, lokumu ezonga na Yesu Masiya oyo apesi biso makasi pour na ko présenter émission ya lelo, deuxième numéro na biso ya émission Mbangoudoulou. Mbangoudoulou na lingala elakisi ndimbola, Mbangoudoulou ndimbola ko limbola yango na komisi lisusu nzambe oyo apesi ngai makasi ya kozala liboso na bino. Lisusu nzambe en tout cas azwa lokumu na émission na biso ya lelo. Bien-aimé, yo ozali kolanda ngai na émission na biso ya lelo, tokolimbola nzembo ya liboso ya recueil Kintuadi ya buku ya banzembo oyo église évangélique du Congo to missionni to église protestante et sa lelaka. Nzembo ya liboso ezali longo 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 na lingala tokoloba mosantu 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 to boule boule boule. Ezali nzembo oyo toko limbola yango liboso to limbola toyokanani nzembo oyo ebandeli kino suka ekoyembama na chorale ya l'église la mission évangélique œuvre de la croix, église oyo ekambami na visionnaire pasteur Emar Aubin Ngankou. Na pesie mbote pe na pamboliye mwasi na ye na bana na ye, na pamboli pe église o azali ko kamba na lobi la mission évangélique œuvre de la croix. Balingami tolanda nzembo na sima to zonga pona ndimbola. Thank you.
na komisi nzambe pona nzembo kitoko ezali nzembo ya kongumba mela nzambe nzambe apambola bayembi oyo nzambe apambola bango na lobi ezali chorale ya l'église la mission évangélique œuvre de la croix visionnaire ya église oyo ezali pasteur Emar Aubin Ngankou nzambe a pambola ye toleka na ndimbola ya nzembo pona kososola message oyo na kati ya nzembo oyo mezali nzembo ya adoration nzembo ya kongumba mela nzambe nzembo ezana biteni mi sato ya liboso tolimbola longo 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 mosantu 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 boule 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 nzambi atulendo nzambe na nguya nyonso tunayimbi zilange yenkunganzi tusu tozoyembela yo nzembo ya lokumu tozoyembela yo nzembo po topesa yo lokumu ngeye siwa kwiza wena ye wakala yo oyo ozalaka ozali pe okoya tata ye mwana ye mpeve ya longo tata mwana pe molimo mo santu to nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo mo santu eteni ya mibale ya nzembo longo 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 mosantu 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 to boule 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 kangumia kizulu mapinga ya likolo mapinga ya lola mieti ziti sanga nkumbu akumvu ya mvu bakumisaka kombo na yo bikeke na bikeke to tango nyonso to libela na libela ngeye watu fuila ngeye bua nunga yo oyo okufela biso yo oyo okufa mpona biso pe olonga tambula lendo yenzi tusubya bio yamba nguya pe lokumu nyonso to obongi na nguya pe na lokumu nyonso eteni ya misato ya nzembo longo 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 ntino ami ntino mosantu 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 mokonzi na bakonzi boule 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 mokonzi na bakonzi zulu ntoto ye mimbu bizitisa ngange likolo mabele pe bamai to bibale ekumisaka yo longo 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 nzambi atulendo mosantu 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 nzambe na nguya nyonso tata ye mwana ye mpeve ya longo tata mwana pe molimo mo santu voilà tosilisi
ko limbola nzembo oyo na lobi ezali nzembo ya liboso ya recueil Kintwadi to buku ya banzembo ya missioni to église évangélique du Congo kombo nango Kintwadi pona église évangélique du Congo ba buku ya banzembo ezali e belé yimbila pe ezali buku ya ba CBEP ezali sanisina pe ezali si kamfumu ezali mwa e belé mais buku o epaiwa pokomona nzembo oyo longo longo ezali Kintwadi konti Kintwadi ou bien recueil Kintwadi to leka bongo na eteni na biso ya exhortation bien aimé na kati ya nzembo oyo bazali kotalisa biso nani tosengeli to ngumbambela po nzembo oyo ya liboso ya recueil Kintwadi ezali nzembo ya ko ngumbamela nzambe ezali nzembo ya mangumbameli bazali kolakisa biso nani esengeli to ngumbamela balakisi biso ete nzambe oyo tozo ngumbamela bia esengeli to ngumbamela azali bule azali nzambe ya masumu te azali nzambe ya mbindo te azali nzambe ya molili te azali nzambe oyo azali bule azali nzambe oyo azali mosantu azali nzambe oyo azali peto pe azali nzambe na nguya nyonso ebongi toyembela ye nzembo mpona kopesa ye lokumu mpona kotombola ye likolo mpona konetola ye yena azali nzambe oyo azalaka azali pe akoyaka azali nzambe ya boseko azali nzambe ya libela azali nzambe ya libela na libela na kati na nzembo oyo balakisi biso ete nzambe na nguya nyonso nde tata mwana pe molimo mosantu bazali kaka moto moko bazali kaka moto moko nzambe moko nde nani nzambe na nguya nyonso na kati na eteni ya mibale ya nzembo oyo longo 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 nzembo ya liboso ya recueil Kintwadi to ya kantike Kintwadi balakisi biso ete nzambe oyo tozali kongumbamela azali nzambe oyo bikelamu ya lola bazali kotombola ye bazali kotombola kombo na ye bazali kopesa lokumu na kombo na ye nzambe na nguya nyonso alata nzoto aika awa na se akufela biso bato ya mabe biso bato ya masumu biso bato ya misala ya mabe akufela bato ya misala ya molili pe alonga alonga pe mpona yango abongi na nguya abongi na lokumu mpona yango tozongisela ye nguya tozongisela ye lokumu tozongisela ye topesa ye nkembo nzambe oyo esengeli to ngumbamela azali bule azali mokonzi na bakonzi azali nzambe oyo aza na se ya baangelu te azali na se ya bakonzi ya se te azali na se ya bato ya mayele te ya mokili oyo me azali mokonzi na bakonzi ezala awa na se ezala kuna na likolo na lola azali mokonzi na bakonzi ezala na eteni ya mokili oyo emonanaka pe eteni ya milimo to ya mikili oyo emonanaka te nzambe na nguya nyonso oyo esengeli to ngumbamela engebene nzembo oyo ya liboso ya recueil Kintwadi azali mokonzi na bakonzi likolo mabele pe bibale engumbamelaka ye enetolaka ye esanjolaka ye yango yo na ngai to bato nyonso ya se esengeli to ngumbamela nzambe na nguya nyonso na kati na nzembo oyo longo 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 batalisi biso ete esengeli to ngumbamela tata to ngumbamela mwana pe to ngumbamela molimo mosantu parce que bango misato nde bazalaka moto moko nzambe moko nzambe na nguya nyonso yesu masiya abongi na na mangumbameli ekomami na kati ya mokanda ya apokalypse 5:1-14 kuna bazongumbamela nzambe bazongumbamela yesu masiya bazongumbamela ye na bikelamu nyonso ya lola milimo sambo oyo eza liboso ya ngwende ya nzambe
ba mi ba na mine bazo ngumba me melaye bikelamu mine bazo ngumba melaye ba mwenze to bange l'unionso ya lola bazo ngumba melaye bikelamu nyonso ya likolo ya CP ya si ya mabele wana na Apocalypse 5 le verset 13 bazo ngumba mela oyo avandi na ngwende pe oyo aza mopanzi na ye mwana mpate to Yesu Masia. Suto tangi pe Matthieu mukande ya Matthieu tozomo na kanon Yesu Masia bazali ko ngumba mela ye na ba apôtre na ye na Matthieu 14 le verset 33 na Luc 14 le verset 51 et le verset 52 bazo ngumba mela Yesu Masia. Bien-aimé Yesu Masia abongi na adoration abongi na masanjoli pwete azali nzambe azali na kati ya divinité azali na kati ya bonzambe azali na kati ya nzambe na nguya nyonso azali nzambe oyo auta likolo ayi anasi alata nzoto akufela biso bato ya mabe pona kobikisa biso pe a pesa biso ebonga ya nkembo na kati ya nkembo eyo oyo esila kate yango bien-aimé sika nzambe a pambola yo pe nguya na ye ekitela bisika yo ozali nkembo pe ngolu na ye mawa na ye pe eyingela kati na bomoi na yo nzambe aza lokumu amen tokoleka na ete na biso ya suka ya losambo longo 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 kangumia kizulu mieti ziti sanga nkumbu akumvu ya mvu ngeye watu fwila ngeye buwa nunga tambula lendo yenzi tusubya byo ya liboso nzambe na nguya nyonso naye kopesa yo merci pona nzembo oyo ya adoration opesi biso bato ya se opesi na biso bayekoli na yo na biso bana pe basali na yo na tonzi yo nzambe pona ngolu oyo biso tozwi kouta epai na yo naye kotalisa yo moyekoli nyonso ya Yesu Masia to mwana nyonso ya nzambe po molimo ya adoration etelema pe esala na kati na moko na moko véritable adoration oyo esimbaka motema ya nzambe ekitela moko na moko Saint-Esprit bakokamba moko na moko tata na kati ya mangumba meli ya solo toyeba adoration ezali nini na bwani ya molimo mosantu pe toyeba nani tosengeli to ngumba mbela tokongumba mbela bikelamu ya likolo pe ya sete tokongumba mbela moto te tokongumba mbela mokonzi moko te me tokongumba mbela kaka nzambe na nguya nyonso nzambe tata nzambe mwana pe molimo mosantu nzambe na nguya nyonso tokongumba mbela kaka Yesu Masia ndenge bikelamu ya lola basalaka yango ndenge totenga yango na makomi ya bule na Apocalypse 5 de 1 à 14 bazonguma mela Yesu Masia bazonguma mela pe nzambe oyo avandi na ngwende tata oyo avandi na ngwende sikete nzambe nguya na yo ekitela biso pe nkembo na yo pe ezala kati na lingomba na yo oyo ezali awa na se na kombo na Yesu Masia pambola basali na yo pambola bana na yo pambola lingomba na yo ezali awa na se pe pambola moto nyonso azali kolanda emission oyo na kombo na Yesu Masia amen la bien-aimé nzambe azo lokumu na moment oyo to passé yo pe nzambe apambola yo naibi ete kati na bomoi na yo nyonso ezali malamu te losambo nanga ezali ke nzambe a visite yo nzambe ya lola a visite yo
Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Isaac, Nzambe ya Jacob a visité yo. Nzambe ya ba santu o ba salila na mboka na biso to na continent na biso, Nzambe a visité yo. Nzambe a kangola yo. Nzambe a longola ba obstacle na vie na yo. Nzambe a longola ba malédiction. Nzambe a longola molili. Pe na kombo na Yesu Masia, nali ko senga ete ba malédiction nyonso, ba blocage nyonso ya vie na yo ekweya na kombo na Yesu Masia. Yo ozali ko lana mosali na Nzambe o nga na zali. Nguya na Nzambe ekitela yo. Molimo na Nzambe ekitela yo. Kembo na Nzambe ezali kolo na yo. Nzambe apesa yo makasi ya kolanda ye pe ya kosalela ye. Yo oyebi Nzambe te, sika te Nzambe asimba yo. Nzambe asimba yo na loboko na ye. Nzambe aba na kotambwisa yo. Pambolama pe batelama na nguya ya Nzambe na nguya nyonso. Amen. Voilà bien aimé, ezala kingai wa bino l'admirable évangéliste. L'admirable évangéliste Ruffin Olivier Moani et Sengozali Makasiako. Ezali Makasiako présenté un deuxième numéro Oyo, ya émission Mbangudulu. Tika Nzambe Aiba, Kopambola Bino, Kobo Sanate, Nako Sabouné na chaîne YouTube, chaîne Oyo, la voix de la parole du Tout-Puissant, Olebe la chaîne, Olebe la surtout émission Oyo, émission Mbangudulu. Ezali émission, ezali Kopé Sabiso, Ndimbole Abanzembo. Et tu ko dit que tu as dit que tu as na ko like, ko like encore et ko like toujours Nzamba Pambola Bino. Merci beaucoup. Merci. Je dis non au psychiatrisme. Oui. Likambo ya tchaku azo yemba n'église to boy. Mambo ya tchaku kena yimba na libungu betema. Je dis non au psychiatrisme. Bangudulu. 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 Bangudulu.